Bonjour, bonjour, bande konanga tout, j'espère partout bisika bozali, ba santé za bien, makambo za bien. Voilà, Blaise Père Double. Na na moi li solo moko ya mukie tout partager. Na carte de gare ya kosunga communauté na biso congolaise, voilà. Alors, il solo nazo beta, et ça juste jour moko, donc ça le magi pas Mr. Mobo na ebi. Donc, mon minae a l'habitude de refouiller mon téléphone. Bien mon boy bigara. Na poto donc basi ba comme allergique na ba phone ya ba jo na bango. So il doit tiki téléphone. Donc mingi ba mère ba comme na idée fatala. A kota na kata eba ni nezo le na kata téléphone. Ba message, marabu tout ça ba nzele tout ça. Alors Misango jour mususu azai cop mobo ya boulot. Yebika minde ne baba wazala minde la epseke non. Ndenge sa boye il faut tokutana na yo dimanche wana tokutana na yo na 6h juste. Minde la bi 6h d'été 6h juste. Soko sate ngana ozalate na kei. Donc makambo oyo tonga to sala eko rate. Abisava Moni mundele ba on bazala soka zo lobelo likambo ba insistara te neti biso ezala ko tchema commentaire ko mekate ko raté te soko raté te mundela lo baneka tranquille même tout monde na ba hôpital ba médecin tout ça ceux qui ont un problème mo ba santé ba parce que non yo sala bo ah lobelo tranquillement mundela ganga raté médecin ou ganga te mais yo mona comme si le quoi ba gangite mingi le quoi biso to mesana a congolais to mesana mingi il faut bna muta lobelo avec Britannique là. Ne comprendre gravité à faire. Si on t'a le belo na nenga pété ah mon ali ka mon ani sika ni wa. Bon, ma sapé rendez-vous na ende ba yoga na mundele c'est bon. Ça zongi ne parler le gozaki saba abeti mo ba tourna e ba yunga na ndenge zalaka na ba Ethiopie. Azongi parler a che téléphone na e biso bata poto to ebi ke soza na rendez-vous mo lingo bima. Ebi ke non ata to la muga no tongo. Mais il faut que moi alarme, moi réveil afin que ce que les lieux la mouki pour la prudence 40 zala. Jope a su téléphoné a che le roi na okende a che déjà que na la mouka 5h sur la mouki na sali moi douche moi mouki après na 6 minutes là na kutala na boss de boss wa. A che al fazer. Che téléphone a préparé ma mouta fazer. Alors ba momi ka ne bazalara ba moment mi kilibino moko na ba système mo beso mtalali a yozu téléphone osimbi. Alors ba téléphone eza mambebele tango to fina la mso woye ba te côté mo so finagi makambebele bele de se ekei. Yetanga zo fina wana akenda ko fina côté oyoke ya check alarme ne donc ebomi alarme. Tellement ne ko luka kota kana ba message ale kaboya sala boya ba luka boye lo ka zo luka pezo e banate. Amoni pe loko ta luka comme peut que tu ba colère azo luka a fini pe kana na lobaike a fini pas alarme wana edai ya pe ala na ya ebité mumi pa zongi ne pe téléphone ah ya soit là atala ga zo la mukabuye si on a place à la muka nga check à la muka 5h amuna 8h ako bapongi ana oyebaki eza na makamo boyo akenene mo batu akoti ne mo bading mabika ke tanga la me beta nango na lamuka nanga na okena nga problème ati ata be 8h ah toka ku mundele kutuko mundele kutu fallait kuta zelo ata mo ba 2 minutes to lo baki la mso ba 5 minutes de jusqu'au 8h 2h pas mundele kina ko fongola monaka message ndela tindeli message abi désolé na monike oza pena mutu na kolinga na zwa na musala oza muna ko zwa na musala te toyokani na yo déjà ti 8h obengi même pas donc oza moins serré donc ko benga nga suite c'est fini job bandi kolela bien nzambe na check alarme sikoyo moi si pe sika vandaki ah olega loba kenga tam na sala ki Amerika nginga sentir boye même bala mo akompe ko banga a comprendre
que Dieu pas vandara yemo anole la Dieu yo vandara olingi kayute olingi libanga te Dieu a sale fort azu boulone yango les aleka kende ba kuta na ba signer ba papier Dieu nga kende vacances ya tika epe na musala mbamo Dieu abandi kolela siko azolo ba nzambe na chaki pe na larme yo elongwa ndenge nini peut-être nga mona finaki côté mo ba nzambe okelinga mawate na moni pasi pona zo musala ezaki ka tese mundela pesa nga tala so na zala ponctuel na lera nzambe eloni esalinga boye alela kuta simi mwasi ne nini esalinga boye mwasi na somo wana pa zo tala ka babia so na lobby danger ya melik pe ka ngenge akangi motema donc type ba vanda et banité mais ndenge nzamba sala kaka asala makamnae un jour moi si on appelle nga koma ko sambela aipe ko avouer ko loba yango na pe de watu ko sa pe na mistango abete nga pe lisolo c'est le cas nango déjà yango na tolimonga ya pete ya webisa ba mère au moni ba je sais ba père tous en habitude à fouiller te soki mutu asalaka mabe asala babale bajenda na ye tikaka ye na nzambe ne donc jour mususu ko fouiller le mususu ba code mususu ba solo mususu ezaka secret le mususu momi moko boye Jona azo solo na zo développer ça ngo bolingo te mais azo solo la na cadre kaka ya CPLAS que ma solo pe sa ma ope bien wana eko sa be pona yo pe pona ba petit mais bino tellement ba vitesse bino tellement kaka bolinga kaka donc zueleka biso kutu ba père ba noko el moto ki pana biso na ma fuya ba GSM ba mérite mais bino bena surtout ana mikili eleki donc ya arata boulot tilelo loka mère pa yo lo bababi boulot pe zo ya na ngote yo lo ba no lo ba na jigolo do yo nzoka yo mto ka tsanga boulot ya vina nga o ka tsanga i likola bazuwa. Bon, na vande loka na palais, problème ya te mkonza ma opesa apesi ne mais boulot pe ya la ngote. Donc je sais pas dans loba ke ba la GSM. GSM amutu za amutu. Ya yo za yo. Ce qui m'a bezali to solo la munoko. Mais ya ba fui ma trois sugi na ngawa bambote bye bye tokutani kaka pona lisolo ya malasima. Ciao.